Toye États-Unis, touti mosika na Congo, toye tobeti Américain mpa na bango, tozonga na baceinture na ye mibale. Donc tolakisi ke Congo toza eloko ya makasi. Baceinture yango tozonga nango mibale, tozoya nango Congo. Alors nazosenga na bacongolais nyonso tu, le 8 à partir ya ba 12 heures tokoya Congo mpo toya kocélébrer victoire oyo monde entier emoni mpena ke non, Congolais abeti Américain. Nasala yango mpona bino, mpona bandeko na biso bazosouffrir na Est. Kanda wana ndo momoni ke naza na mwa pota na lisu, me nakokaki kolala te sans kosala mwa live oyo mpona kopesa bino merci mingi. Merci na baencouragement, merci na bamessage, sans oublier les premiers sportifs, président de la République mpona soutien na ye. En tout cas, nazangi eloko ya koloba, nazangi maloba. Oyo nakoki koloba na bino eza merci. Bocontinue kosoutenir nga. Bomoni nde nazobunda na nga moko, sans sponsor, sans soutien, mais nazosala kaka lokumu ya mboka. Toza wana mpona koteka positivité ya bajeune na biso, mboka na biso. Il fallait Congolais ayeba ke non, toza capable, tokoki kochanger mboka, toza capable, tokoki. Bajeune batika kose komimona nati baza eloko te, kose sous-estimer. Donc so ozwi décision ya kosala eloko, okoki kosala yango. Lelo preuve andeke nauti sans soutien, sans bato na ye na États-Unis, nabeti champion na bango, nabotoli batitre na ye, toya nango Kongo mpona kofêter. Nasengi bino bopartage live oyo. Le 8, bonote bien, le 8. Donc boya ebele na aéroport ya Ndjili, boya koyamba champion na bino, boya koyamba héros na bino, boya koyamba ndeko na bino. Touti osala lokumu, monde mobimba ezolobela kombo nango. Donc boya tosepela elongo. J'espère que président, baministre ya sport, tout le monde bakozala sensibiliser yake accueil ezala vraiment chaleureux. Nasepeli mingi, naza na temps ebele te, mwa douleur eza na liso, nameka kopema. Toza déjà 0 heure. Bopartage mwa message oyo ekomela bandeko na nga nyonso tu. Bobosana te kos'abonner na bapage na nga, boyemaka biloko na nga, bopartageaka mpo ke bato bamonake naza na soutien kowuta mboka na nga. Ezosala force na biso nyonso tu, eza teke mpo na nga moko, ezosala force na biso nyonso tu bacongolais. Tozala bomoko, tokolonga. Le Congo gagne toujours. Merci beaucoup.